C'est-à-dire, nakina quartier atteint libala te, même libala paix, comme en étape moboy, bolingo silence. Celui qui n'est pas avec nous est contre nous à vie. Libala paix, comme en étape moboy, bolingo silence. Ce bolingo silence, bah kabonara kaka. Quand on connaît, quand on connaît pas, on apprend. Aïe. Joy service traiteur. Tout y est bon. Biloko nyonso ya sika. Ba contact na biso yango wana na se. Contactez-nous. Tiens ta fête, tiens ta mariage, tiens ton anniversaire, tout. Cérémonie. Joy service traiteur. Propriété, classe, bien-être pour les gens. Parce que la santé, tu n'as pas de prix. Pour vos fêtes, contactez Joyce Service Traiteur. Merci. Merci. Chaque époque cinéaste a son histoire, mais n'oublions pas aussi que chaque histoire d'une nouvelle époque du cinéma congolais est incomparable. Dans le cadre d'un projet de tournage d'un film parlant de réseaux sociaux, la maison de production Congo Révolution News procède au recrutement des acteurs et actrices. Vous qui êtes passionnés, vous qui rêvez un jour devenir cinéaste, l'occasion vous est offerte. Les conditions: être majeur, avoir plus de 18 ans, savoir parler la langue française et avoir une certaine connaissance de la langue anglaise. Venez nombreux, vous qui aspirez devenir cinéaste, au 35 boulevard Anatole France, 93 Descends Saint-Denis. Le cinéma ne dit pas autrement les choses, il dit autre chose. Hâtez-vous. Mesdames, Messieurs, ça a toujours été un réel plaisir pour nous. Vous retrouver quand je parle de nous, comme d'habitude, vous savez, c'est Congo Révolution News.info. L'actualité musicale chez vous, c'est notre devoir. Nous ramenons bien sûr l'actualité et les activités bien sûr de nos artistes musiciens. Et ici sur ce plateau de Mpoutouleo, aujourd'hui pour vous, rien que pour vous, Guy Van Bron de Bodina, Bosengingaye, Tolukiye, Zuye, na plateau Mpoutouleo, le lot solo lanaye, Nini Aza, Nini Azo préparé, na Mikolo et Zoya. Le Roi Soleil, bonjour. Bonjour mon pasola. Bonjour. Calmos. Moi, plaisir à trop de repasser dans le plateau pour la première fois. Donc, on a pu sur un mot pas et bozali. Et puis, on a un trop. Amen. Guy Van Bron, dans l'ingato, tout sur la vraie. En fait, pour un début, dans qui il sabiso, moi, tant où il y a break où tu vois c'était dû à quoi? Bien que par rapport à ton actualité, il y a eu quand même de mouvements. On a aucun moi showcase, moi makambebele. Mais avant ça, il y a eu un temps de break. Où le soleil azalé du soupena actif mingité. C'était dû à quoi en fait? Non, c'est simple. Les alégas que non album Alboso na salaki. Promotion en marché bien été. Avec de très belles chansons. Voilà, donc album Alboso après toi. Après toi, ouais. En tout cas, merci d'avoir tenu surtout ba soutenir pour l'album moi. C'est Isaki album moi kitoko ba fait un otilelo, ba beta un otilelo. Na mona que non promotion en salama très bien été. Le wana ki moi na sika. Na monde wana ya production, ya album, il y a carrière solo en fait. Il y a carrière solo. OK. En bref, donc na mona ina ça no recul.
Non, mais on comprend, nous, parce qu'il faut le dire qu'après toi, il y a qui juste 2 ans après, départ dans le quartier latin, ou une année et quelques mois après départ, il y a quartier latin. Quartier latin, on a 2006. 2006-2007. Voilà, fin 2006. 2007. 2006, album Mo Ebima, qui dans 2017. Ouais. Voilà, 2007. 2007. Au Salango. Ebima en 2009. 2009. 2 ans après. 2 ans après. Mais quand tu parles, excusez-moi, on a 4 paroles, mais tant aux Zoloba promotion, nous on a retenu des chansons comme des Koussou, Banze Moulokwa ba Bougie, Banze Moulokwa ba Feuille de laurier. Feuille de laurier, Nzembo Nasela Nati Lokolezu, Aboka Makasi na Katikuna. Banze mais tant aux Zoloba promotion Simba Kité, tu t'attendais à quoi en fait par rapport à Wana déjà? Non, c'est-à-dire suivi Ezalagité. Tant oui, promotion Simba Kité, c'est-à-dire Tobandagi bien, mais après. Producteur a suivi à quitter selon contrat de Gananaï. Alors on a comme le roi mon ticket par rapport à un contrat. Même si on a un contrat, il y a producteur. Mais à respecter qu'il y a une suite, il y a un moro boye, à côté il y a un moutoumoro, moutouma sola iné ba sola inaye. Et bien voilà. Il y a bunda inga moro, na keti na kin parce que ils ont un mobiso mon photo bunda. Et bien voilà, na salagi on a salaki na bête concert na groupe dans la bomba. C'était très bien à Venise. Na bête ba petit on a nion surtout mbote belé. C'était trop bien. Après, quand on a zongi pour ça la bimsa vidéo, on a CD. Mais après, on a compris que non, ça ne sert à rien, bon, parce qu'il y a un sous il faut comprendre. Donc pour nous, on a zongi recul, on a pour comprendre le monde où il y a solo, et puis voilà, c'est bon. Soleil, quand les extrêmes, en fait, les Makambo et Zali hors musique, et affecté à la musique, vous vous sentez comment en fait? Parce que quand tu parles de je suis sûr que ma solo est vraiment hors musique. Il y a un de celles qui s'est comporté de manière bino montant boyoka on ça la bino neni. Teza ma musique est hors musique. Ezaki ma musique. Musique ya ma mo ebele. Et à moins ndenge mo embangi na demi-temps. Oui, non du tout, c'est-à-dire comment ma musique est ndeni. Ma musique est atam suma na mutumo asoyena mutumo asala boy. Mais tourner na ta musique. Li solo na sko solo li solo za musique. Li pavé comme na wenze, to na boulangerie. Ils ont ma cuisine mo boy. Balamba. Bama pamsu pe simbarate et bimarate. Il y a un rayon. Nous avons un étalage. On étalage sur une évité à boulangerie. Bilo mo on a mené sur qu'il est farine, levure. Moi sucre, moi mungo bani. Ti boko mana permettre nga to sola likambango. Ti boko mana. Totalement moi muki apoto. Il est so batante. Il est so tante biso zali. Il est so tante. Ah d'accord. Pour ceux likambango pene sala keti album ils à la freiner. C'est qui non album est bêta nango, c'est-à-dire tu n'as question. Si album et subir promotion ndenge yo lingagité. Parce que certainement ils likambo ya makasi o les rois solaire ko kai ko bundisa ngote. Non même solo moro ba tutune ba msa ba disque on a. Et ça la rende bakana été. Soit tu sali trop, soit tu sali moins. Et nga pe ga kango. Yo sala ndeni. Calmos quoi. T'as tout n'a fait de laurier trop. Voilà. Mais c'est fait de laurier, c'est une très belle non au pesa batu moi yango madimi. Lokasa ye pesa ka solo yampimbo oyanga valeur ba me connaître. Nabilei tokota yelongo na litungulu. Tokota yelongo na baseleri. Tokomana monoko nga barefoulé ngayo. Vraiment kananga ina oya feuille de laurier. Wapi bokeseni na tunai anga babwakisi ngayo anga ba négliger ngayo Give Ambron de Bodina. Merci pour un extrait en acapella. Album il y a 16 titres en fait. C'était avec quel esprit? Il y a Lukaku Sala 16 titres sortis du quartier latin. Directement un album de 16 titres. Est-ce qu'on pouvait pas... Un album anani. Yayo. Non, ils aura 16 titres. Ouais. Ils aura 12 titres plus génériques. OK. Mais est-ce qu'on pouvait pas revoir autour du quartier latin? C'est vrai que dans le quartier latin on passait qui bon moment, tu as signé un titre bien et ça a succès. Au sala pe solo vocal et ça l'a bien, mais est-ce qu'il fallait pas qu'on mécanon le lomo il y a 4 à 5 titres pour nous mettre faire asseoir? Oui, bien sûr, on a bien orchestre sika, on a besoin, banzi mouné belé, sala wana. Enfin, quand même, batba yo kango. D'accord. Ils avaient tant sous ba calcul wana. Et puis à l'époque,
Balbum mais non banzimbe belé. À l'époque balbum mais pour non ça la maxi single té. Na single il y a ça album. Et puis na regrette atteindre na sala on album ngo kitoko na se plan na magazi. Et puis ba te belé vraiment c'est plan. Donc ezaki pe kaka façon na on na makambo. D'accord. Et bien voilà, et on a eu recul. Pourquoi? Parce que moi recul, moi pose wana, et ça qui peut pas, na comprendre ma ramsous. Et bien voilà, c'est les lots toujours fonctionner, n'engue ma ramsous singa. Et cela y va to me kozonga na latino eza parler na bino, kuna olekisi baton et belé ya bien. Na venabino quadra lelo relation ndenge na vie moi ça va te moi ti ngara ma mbona ti pepele na pesi botu et pas zambo te belé ou pas au mokonzi. Quadra Koraman. Na pisse bambote belé. Bazal na mère na biso Aliol. Quartier latin, c'était avec quelle expérience? C'est avec quel goût que au talaralelo ba parler on a outé fallait kana le kakuna. Ah oui on a plaisir mo so na le quartier latin te na éviter ceux qui na ngana za ndenge nini. Nazo ba esa chance parce que kolega peme na mo pa o so artiste musicien congolais. Il y a la génération absolue de Araboé. Ils ont blagué. Ils ont ma bénédiction parce que moni na regeta ngote na sepela makasi tile loni na fanda et puis na lo baso na longue quartier latin na obundane mo mbala bundaka jamais na obeta na orchestre moto po il y avait tout na quartier latin c'est-à-dire toi qui orchestre mo yo to bande ko vivre na luxe il y a musique quoi. D'accord. Voilà. D'accord. Sur tous les plans artistiques et voilà quoi. Beaucoup de savoir auprès de Kofi Olomide. Apprendre belé et pas mon konzi. C'est-à-dire qu'on a apporter ezali mais ngana on va plus on apprendre qu'on apprendre belé à toi. Donc mon pas vraiment donc Djala quoi. Au important ça ko Djala. Au-delà de certaines injustices au vivant pe na kati quartier latin. Ngana ba boye papa o yebeta mo ane fimbo za nepo. Alexa lobi ndini ozala. Ya lo histoire ngulut. Tu n'as mère na endeni yo munom laibo et puis t'es ça calme avec le temps parce que tant moi na comment est-ce que mais y a pas colis munom comme lai mère c'est ndeni yo munom lai wabi oh c'est oui tu n'as nga jumo na ça falo zelo kola mona yo comme munom lai donc quartier latin na vivara bisengo quoi nga bloko izarandeti yo moi Jean Rwanda il obilangari et puis ça ngani force bisengo oui lelo ezoloba maboy peut-être parce que aux alités mais que ça la grand succès dans l'album Atonta après kokende robeta bersité isa esengote te na sepelanga nango toujours toi na ba shikito mutagatif paradis à l'époque tant to tikala wana ezaka ba étape au moins na vie il faut passer ba étape sozo passer ba étape kaka ya gloire ya bien te ngana monango expérience mususu pe ça pe moi fort même so expérience parce que na zelaka nanga mouvement ba orchestre pe ke bele ba no contacter nga mais na mona o vaut mieux que tu na fanda bona so temps au travail na travailler fort donc na ba absence ya mouvement na temps ke mikili ngana travailler fort parce que tant tozonga kana za pe na so na zui na ba no yimba mon silence pe na kata salle tant on vidéo boy ba tout ba betima boko soleil vous assure que marambolo bana biso ezota na mutema na tozolo ba ngapo soulager virambo nana pour ceux to bito yo ki sabatu atenta ceux qui zaki na 5 to 4 musiciens oyo et simbara na atenta parmi les 4 ou parmi les 5 comme soleil ezali bien sûr mais atenta également c'est l'album qui avait fait le Bercy au pena que ozoyo ka CNN isko ozoyo ka classement depuis que ça va nana fali tout ça la danse na Bercy mais soleil a y été mais quand tu dis que et permettait yo au travailler plus c'était dans quel sens? C'est parce que Kofi avait préféré Savané depuis que sacrifier non c'est-à-dire oui bien nakata mouvement ezarane nakata mouvement ezalaka yana bato ba pesaka c'est-à-dire tant tourno ya peser zali peser vous comprenez tourno tant ezate c'est nanu obani ko peser te ozana sacrifier te ndima kutu te eza bongo OK ezalaka ndenge wana même na ba théâtre monaka ba duchi kapanga tanga ya banana na bongo te ezalaka kino mo malembe ti neti mutu mo yekolaka tala na otamsu alisala osala ndenge nani oboy ti kota suka lelo akoma pe prêtre avant d'ici ozomona mutu msu pe tanga yanga ba fimbo ebele na zwa na vie et pe sanga de force et comme sanga soldat OK so on prend ponga na soldat ouais
na latino bon en tout cas ngai ceux qui zaki ngai ngana lo ba vrai c'est-à-dire que ko raté vraiment Bercy et Bercy we ko zonga raté oui Bercy on a tant to rata ngo na rata nga mote na rana Chiquito lolo bentan quoi obi que na lobby plus yo c'est parce que yo en a plateau et au-delà de ça c'est parce que bateau borata na bango c'est la voix de soleil qui manque plus si pour na yemba obi que na yemba après tango ba die mikili ba ina sala album force de frappe ouais et bien nzembo fallait ngana yemba o yanga na sala ton ba koma na poto ba pesango ridens aki soliste na biso makoso ça dit ba pese chana pour bulga ki mate pour ine mutasima mais c'est bo yom to signer chant yo zo lar ba yemba lisitola ngana ye c'est pas ino matata tozuana ki nazali nde fotife ine fote avoué ta moitié pardonné na tombola kinde mapeka nazangaki komikitisa na ye pana yo banaki tro lusitolanga na ye nde epai na yo matata tozuana ki nazali nde fotife une fote avoué ta moitié pardonné kimi mapeka nazangaki komikitisa salanga mabete non mtema mopao aimba couple nango et puis nasuka bana mai basala ba vocal eloko dérangeanga piste ezalaka ndeni nzembo nanga bopesi yango mutu sans permission nanga oui natikali na kini mais kasi mutu anga sala nzembo na ete ata na disque parce que ça oui tant attend au banzemu na tana latino mona bossa na ke moi troisième ezaki wana ko nzemba liboso ne fala ina tia donc le quoi au signaté tout ti kanga ezaka et les gars teza yanga et les kana ngo mais so na ba ino keno edo ko déranger nga moi moke ezalaka nde chanka déviation nzembo no kaka chana nga me batie mutu mususu nde asinyango po master na tanga zonga ta master na zonga wabike na kendelela na ndali yaki mabe na bise oh mais yonne ni nzemu na nga bakomi komona yo sanga lar na nga ya shao yo ozwaki kuna wiki master wana ya histoire oh ya za no calme nga bite calme za te chana nga batia on a komono ndenge nini donc c'est nga la na benz mais c'est benzo eza yanga ozotanga benzo parce que somo on a lar ya chana nga wiki te koma ya za no calme na zo nga pere mais na tsaya kama musukusuku pona beke bon apesa tama blo amike mais ezara pété po za ine mutu wana usalaki kana nko parce que je crois que dans ton fort intérieur oyeba que lui il pouvait pas décider orchestre ezaki il y a le quadra bien sûr mais si c'est comme nzembo ezaki nzembo na yo ezaki ebandai wapi po bango baye bango déjà bon donc ça on a répété mais to préparer album ngana yaki na liste d'accord OK il y a voyage nazaki petit na passeport na visa na makamni surtout pour na voyager déjà mbiaka déjà na mouvement mais zaki mo contre temps mo ya mona mai moko bo isala ekeno moyen kututé boyboso ya dienga na odiete à l'époque moi ma ba Olympia ba Zénith et ça que azara on a pesé na mouvement de notre balika ma pesé à l'époque on a pesé ngana nouveau nazo pesé na boulot mais à niveau na structure ya que non yé longine ba bien déjà OK et puis à l'époque on danse y pe mon boulot na bité na comme champion na danse mais za mwanzi mwaka ba telga ba paramètres tout ba bino mutona bena ba yeso dinga na odiete donc parole na au contraire il y a longi kendate ndakutu non talaka na oseka na Guy Van Bram moi quelle que soit la durée de la nuit le soleil apparaîtra OK voilà ba e bakei asuka na ngope monike bakindaki bazonga tala lelo yo quoi lelo na habité lelo on dit ça va kaka calmos yanyama ouais on dit tout le monde ça va mais tout le monde ça va tant mieux lelo on dit tout le monde ça va tout le monde ça va yé place ça va yo place ça tant mieux siko ngande siko nana kinité tout le monde ngandenge ke ya ba série wana bongo tete mais et Guy Van Bram Alexis ba nenge to sala ba tout moi plaisir ba zo biloko wana ya attentat ouais yo boyinga yoko boyanga tina
Yoko boyanga tina wo ekila nanga longola sembe tolia mosaka. Est-ce que yo yebaki te na monde love eza toujours ba problème. Oyoyo yozobo yozoseka moto azoki ozotala ayo mabe. Les vieux kanvruku toi zoma maîtriser na monde. Bofinga ye aza shopping lunangu jeri. Division d'honneur et soleil, pompo mosengo arca. Janvier, kama kolo vatimbi, de blason wanga ouha. Nalongwana nake, apprenti sorcier, tigre ya papier. Akra mouze, zunga mamani. Akio nalongwana nake na. Kisalu kia fampambe. Wow, onyatimba na bantu swe. Bonibo como yetola motapine na feti umbote como tambola mokilie président Ringo après ni susu bele bormo bele so emusu na obetron Guy Van Bron nazolo bela mingi lisolo ya attentat parce que après départ il y a Quartier Latin Academia et c'est là où le quadre avait atandaka penza ba musicien à Quartier Latin au bozalaka na ba obatikala na kinta on peut ba obakei asangi saka si je ne me trompe pas beaucoup moins à niveau ba 18 000 chanteurs des bozalaka mnebele bosala en Afrique du Sud attentat ezalaka po a jauger ba nani na rotika na bango po ba mokile yoka ba côté et vous avez pena ebele et parmi ba batikalaka yo tikalaka ba musu ba yembaka tata après tenga siko yo comprendre te omoni o déjà tokendaka tanta wana ezaki déjà équipe de base d'accord siko nga na tikalaka parce que ezaki rando ndena biso mwana mai wana non non Bercy non l'album attentat bouquet qu'on enregistré attentat ouais bouquet bino tout bouquet na mené belé en Afrique du Sud na mabato place tout temps na Michael Jackson grand père Michael Jackson paix à son âme bozara penza et belé donc en fait notre compréhension les alara que Kofi se te dit que le cola académie kei et que ba petu musu bazala pe na repa ba ya pe ba repa wa to meka ko pesa bango na chance sans compter yo parce que vous avez déjà na quartier latin tu figurais déjà bien que vous avez non là ba to na tout ba sam chin tout ba ne nous avez déjà wana mais yo ala moi bango ba mbiaka maintenant siko groupe kei azu ba tout parce que son amina tanga moko ba mise ba imana tante zebele c'est ça moi trop surtout vous allez venir belé surtout papa et c'était avec quel esprit nde ou ataka ki album wana attentat esprit Sakuba OK nkumasité détermination na ki déterminé que na ça va faire parce que attentat de album on a zora chance moko yako déjà ko imana mo pao ya blagité et puis okino imba album d'accord oui ba te belende to za walo ba pe na beta na quartier latin na beta na nino na beta na place mais aimba disquette do so imba disque to beta ka concert ya rande mona mutaki na répétition asisi répétition zo nda na bango après papa na bango balongo na commune wana ba mouvement na commune msuna monga fula parce que comme trajet oya ka susute mais ce que so imbi disque za pena que non ye avant na kakuna basomba lopango wana vous comprenez c'est ba kote kango lelote pour une première fois na plaisir pena ya oimba na album wana et puis na travail dur Sukantime talanga moteme peli moto ya mokolo baki moto nanga sur la terre ezayo number one ezayo pour la vie c'est toi number one chérie kanvru azugantime sukantime hawana za moto mongana ya balingo nazana c'était en fait pour la première fois dans le studio na quadra parce que vous répétez déjà vous répétez capé déjà vous préparez banzembo parce que vous voyagez capé déjà parce que studio ils ont un secret non au rap ça n'a rien à voir première fois dans le studio na quadra ça s'est passé comment en plus première fois dans le studio on a blaguité studio on a le là place 4 oyemba kana salo toyemba yani na mabato mboka mo mabato place toyemba wana ezali lokola mo terrain basket neza salle kako biso to telema po batila so micro sans compter côté nani prêtre avandi kuna nani donc cabine na pamba ouais ya lokola stade
ya basket, terrain basket. Si vous benda filmé, première fois na vie na yo, na prêtre. C'est la même place où Bossala fait ba clip, Bossala Non, ba place où Bossala ba clip là moi. Tété ba clip on est salamara na nord. D'accord. Mais générique de salamara na kin. OK. Ouais, na générique salamara na kin, na grand hôtel je crois. Côté terrain tennis. Salamara côté wana. Donc ils a blaguité. Na na plaisir, na émotion. Mali li pesa aïe. Mali il faut zalat. Faut Mali mais so bani première chanson. Deuxième chanson déjà bien tous les cas. Dans Quartier Latin, ça chante comment dans l'album? Est-ce que ça se passe comme tout le monde en a un groupe Nyon Sobatutu ba ebo vandi tamsu quadra vandi bino boyemba ngaba massa tu bazato na Quartier Latin za la batutu libanda soleil tourner oyemba koti ayembi. Wana studio? Ouais, studio ouais. Non, na studio za tourna yo yom toza na cabine kuna so sali ba cœur esengi ba poni batumo boy nombre batumo basara likolo batona bakoti bangone ba osala likolo yo kaka so za capable obanda bana likolo wana do bavoni surtout do yo bano bimate ozaka wana ndebso do no sala ko kota eka ovandi wana donc e ba voi tuberi boké fonda boza un boza c'est boza. OK. Bon au Meli quand même on a Quartier Latin du bon boulot ou réalisé au PCO ko kay ko pesa na Quartier Latin ta ke mbali tant que chanteur na voix na yo na ndingo yaki nango et oyembi ndingo yemba ki mais dans Quartier Latin Koffi Olomide a pesi au chance abibo soleil wanga batuba yokaye batuba yokio oyena na drapeau blanc na kati affaire d'état. Drapeau blanc, quand tu as affaire d'État. Ça rime bien. Bien. Drapeau blanc, quand tu as affaire d'État. Donc, on dirait au talagio, bon, on dirait qu'il y a un problème, photo tcha, drapeau blanc. Bon, ça va. Même point de vue, faux. Esprit na yo na titre wana. Yo siko lamba na o kabela wana muninga no te abiso na zangi lamba to la taille lamba moko. Do idango yango wana. Na tala eka na bité affaire d'état, na préparer champ na ngala beza la drapeau blanc parce que moi na mboka batum susufo pour éviter ka ba problème nezala sans wana. Ya onsko na nzembo wana na bolingo siko na zimboka lokwa bolingo. Momi amunika keno il faut na senga la paix, na senga jo na ngazala yanga. Ko basi ya maile baninga temba na kende. On sala tuba bongisa kaka azala kaka poso ake mutu ozwa azali obini na ko intero bengana yeko bengana mo na place OK muna kamutazana merci na give mbron de bodina na nga bazongo mandambo drapeau blanc kaka drapeau blanc te batande extrait achwara mo extrait achwara to drapeau blanc Bon, Laura, l'émission de moi, oui, non, on a besoin de blog et tout ça. Merci. Oh, drapeau blanc là. Ah, d'accord. Micho chipota te tangichi pinjoyi. Chemboya ye bembena na ye yingo boyingo. Soki batuni le roi soleil, pourquoi pleurais-tu? Motona inona abomoyi. Simon mbango papa grâce. Michochipota te tangichi pinjoyi. Chemboya epembelna na ya yingo boyingo. Soki batuni le grand mopa, pourquoi pleurais-tu? Didina rokina bomoyi. Sima bango ganika bouya. Allô, oui, allô, soleil. Allô, yeah. Allô, oui, allô, toujours. Allô, yeah. Aki jalonneur. Jojo Mouya qui vivra verra. Aki jalonneur, Paul Kassembele. Aki jalonneur, maman. Gabi Chabani Record. Aki jalonneur, Bobo Manga. Milelo na milelo, yeah. Milelo na milelo, mama. Yeah, mama. Oh, yeah. Odile Saïri. Milelo na miye, le roi solo tikanga na mawananga moko, yeah. L'ouran espèce nangana lelaka se yo franco. Affaire étrangère nangana lelaka. Le roi ensoleillé. Mbodo, yeah. Simoe mbanga matmananga na titre wana et ça la bien nzembo comme on a deux titres déjà bato ba vivre époque wana ba yebi na soufa nango bato musu bando benga allo bato musu chef drapeau blanc
te na souffrance nango ti lelo oyebi ke na regretaka yango namoni na comprendre mpe ka eloko moko moni batitre ya nzembo faut pas toke na wana mayele ebele trop moni titre ya nzembo eza kaka refrain moni parti oyo ezongaka trop na nzembo parti oyo kaka bato balingaka trop oyeba nozonga trop normalement yango nde fo eza titre ya nzembo nasaka erreur moko natiaka mayele ebele na titre yango mais nao comprendre ke message oyo bato bazwi eza nango alo alo nde na banda yango alo alo oui alo donc bato balelango bongo babenga alo alo. Je tiens à signaler aux gens que tu as aussi le sang aux ornements humour en fait na katina yo aux algo moi Jean Goubal Zarayo donc moi baloba no pe ke Fabrice ça la makamlo yo moi humour na kata musique c'est comme no ba ba ce bongo si to yo mon peso tala bobi fa ça la pe makamlo mon neti et là wata on atala ali sala na mi mona moi dimi na katite tali moi ali sala obi moi longe kokana moi va très bani les bon nani Fabrice oui na mona ba mai belé puis yemo pe aibi ke eza bongo yango te justifier début ya koyemba drapeau blanc il fallait ka oyemba ngo lokwa bana mike lokwa mona zo senga bombo lokwa mona rambo za ina besoin biloko sika mo pawa ina besoin biloko sika ina besoin oui beaucoup à 20 bino surtout boyemba na mino bien boyemba vraiment bien mais besoin patete ça dit boka ba bon chanteur d'accord ça dit ce qu'il faut ça la net yo so vous ate babi azate ngani nga bongo ngani nga bongo nga osala neti batutute ata ninga ngo mututu oza d'accord nango te bien kaka pour Jésus a bien na monde expliquer batuke nga père mutatininga faut za frappe et comment iti ya ba nzete ba ninyo ba ikonga ba tout ça donc il faut ça la makambo neti yo soki batu ba sepeli au peut pas se pélater bah c'est pelité mais so ina mutu no bi ya makamba bien OK et ça logique et ça bien ya on a une esprit on ça la netinga par rapport à makamba bien to zonga na linga kina zo susu moi esprit wana kaka très loin où yena ngona na danse to kena sera noirite danse soleil à ça la fière OK en fait c'était un esprit de compétition ou de vouloir laisser ses empreintes dans katia ya orchestre wana mais ezaki beat na elaki mouvement quoi porter le meilleur de moi-même et quoi apprendre d'abord quoi porter et puis tu apprends aussi makambo j'ai appris beaucoup na latino pourquoi par exemple si on a une latino te na bité so ina ngana bina ta moi danse moi na bina wana ezaki compétition c'est-à-dire bozo kenda pour ngana iso na oyemba na quartier latin ezaka pena na répétition moni na silence so na sisi ba betinga maboko parce que bato wana yoka ayemba ndemo style moko boye ndemo te na batutu mais siko na kanisa ekoki na sens ni donc ba voyage OK nga pena na yaki na ndule na ba grand hôtel to partout même na ba stade so to koti nzembu to yemi na biso mais so nga kota danse nde na kimelaka ça y est na kimomoni kera suka ta zo ngevide so mi longole na komo kende déjà donc bana même ba timbelanga komeka donc ba biki na déjà faut mon na grand hôtel ba posa masuba moi bana ozwanga ça dit ce ka nze mona komo kena kera suka na talika masto imba trote na tika iso akocha na akuta na 7 kuna ngamona tama binsa moko aramba zo bele akuna lerwa give am run na mona master moi la nanga ti na couloir kuna kota toilette tourna nga biboni boyko espini boni boy obige o te président zo nga bité ngana ina nga ko suba yo président do yo pse ngana za ko to te ya tourna nga bité tika ba espiro parce que non nga danse te donc na zo mona côté le ma devant batu bo comme na ngabiti bien te parce qu'on to comme que ba voyage et comment bien quand ya on a expliqué aussi ko to mo ke na ba to koma na Angola concert na kata stade ya non tala bana mai msuna mona ba bina na mo pe grave pété mona betika phase mo stade gangi siko nga suna leki na debrika ne mona leki no pe ko normal mona mai mo fete phase mo bo serika ndita fuka mibo bagangi wa nga yani ya yo azobina te tant tozongi boy ba yambanga na ba IEC ba yambanga na ba inikin ba nini tout ça ba étudiant vraiment ba yambanga na ba nani ba université no soleil ton na ba question retourna yo ngabina zo kabino biso ne to rabata intel biso ne to rabata boy mais biso to rabatu na yo
ba wana bato intel bato abo mais siko to sala débat na bango yo le ka bango na champ wana nde bana lo bangati mais so to komika na danse biso polaka pourquoi oyebi ko binati pour nous organiser biso ata na danse te et comment ozongela nga trop tina ba plateau ba télévision après tozonga to ya otala to sala comment on dit affaire d'état puis ouais il y a affaire d'état affaire d'état ouais sikoyo tellement bayambanga trop na émission même question na ba université même question et comment déranger na manga monga mona monaka surtout voyager bazobeta ba master msuma boko na seben nga rien na bitim comme suna raté voyage likola comportement oyo ya robo ya robina dans na biti il faut na bongisango na biké ba émission sur normalement na bi na promettre bien le moko na kubina ka so na ke poto mone to ke voyage donc tozonga na bina donc na biso na ke kobina na bina na cabaret sauvage première kobina na on a conscience na ba ibona siko na obina na Zénith na cabaret sauvage OK do salmo za na Zénith wana to beta pe Zénith munene mais salmo siko za wana na kati chapiteau mo boy webi ke na bina jouango bana mai bazokama uzobina mère alia na sima na ba jouango na kiti na sima ba na sima do mère ganga sole uzobina c'est que c'est bon à partir on est motivé nga parce qu'on a comment moi ba phase nanga wana ka bomona ka wana ba phase evidaraté wana et soleil wanga merci na mon anecdote wana et ça libiso bien soleil wanga na latino au zwaki ba facette belé en tout cas il y a eu des moments où même que batu ba mona ka yo ba non mona yo ou encore jusque là les gens te voient d'où en fait. Mais ça a étonné aux gens qu'il y a eu des moments où dans le quartier latin, aux AKP moins agressifs. Et c'était dû à quoi en fait? Il fallait payer au bateau, il fallait pas subir mon mouké. Non, nous comme oui, binga popol nazonga makamunyo surtout ezaka makambo. Nga vie ezanga facile pour ngai. C'est-à-dire na mona elo moins extraordinaire. Parce que la planète où vivra souffle les arabes sautés. Souffle les arabes sautés. Ngale na vani mon papa manzambe ga so alobi pap moto katani. Donc nazara pe agressivité. Na nyoko ma pété na latino. Ngaza mon état d'esprit. Cause à l'agressivité et comment tu justifies le fait que un jour na podium au beta moto mbata. Comment tu justifies ça? Dans ce souvenir, on a si, le concert, il y a Al de la Gombe. Bata image. Il y a concert, il y a Al de la Gombe. Bata image, le roi Yozala. Concert, il y a Al de la Gombe. Ta image. Oui, il y a Joka Kabengele. Ta image. Concert, il y a Al de la Gombe. To solo sur ta image, to mon image, to débattre à faire wana. Oui, bien, va faire ça, va comprendre. Nga na ka mutu nga na yo le kana plateau na yo te pona lo bagina parfait. Je ne suis pas parfait. Te mutunyo sa kana air mo boye a goza pe mati te mutunyo sa agressif te zo agresser na plateau na yo fo mona te wana mutunyo sa kana ta mo boye mutune pe ko moi pétage de nengo salisiko te ngari ngala beti o te mais yo betagi bena non so y na preuve obige pa oyebi na pe na nde na pe na famille koloba mambo yo eza na prévité bato walo ba mo na prévité eza bien te yaka na image wana to connaît histoire OK na ina expliquer ko nga na parfaité d'accord na parfaité na le kata mkolomo te na tv na ba na parfait mais na pe mo na mabeti na mo na malamu ça dit so salinga plaisir na oka lengi na oka goût c'est pour salinga pasi et sanga pasi OK vous comprenez oyebi vice so vas-y tourner vis d'accord batali si vis libaya bano côte sango libaya ils ont plaisir parce que vis ils ont côte na tranquillité tout nalingi na comprendre ngo mais Jean-Marc Kabunda 520 giga benga ngo expliquer ngali kama vis na libaya tranquillité hein gelor kanga à l'international benga nga na ibali kamba tranquillité c'est donc bakambu ni kama tranquillité vis na miro na comprendre était vis mirnde ayoka libaya nde ayoka muté passe nde yoka ate
Non, président Boni Mionge aibi makambo nga nazoloba. Beblezo nga fils de l'homme aibi makambo nazoloba. On y porte et quand on a tous les jours. Mais il dérangera jamais mieux que nous le kangami bondeni. Parce que quand on a tranquillité quoi. Dans la vie, chaque jour ba kanga porte na imer moko. La vie so ni oza makambo tout grave. Tout est comme on grave. Mais ce pour nous on a makambo tout normal. Et comme on normal yo tout na ratendeni libumune comme verte olia rapondu banda vino mobimba parce que ya na ora makamo donc nzoto no et accepta pondu ozo comprendre okoko mape verte po tokolo bape tokomi vert po tolia rapondu trop mais tolia pe pondu mikonyo tout est olo bien donc ma super photo zango na mon étiquetation on dirait moi répondre na ngo ezate mais ce to pesi ba tu image si on répondre gate te non répondre na ngo te to comprendre ko zaka mutu oko bunga pe donc jour moi ko ya pe ko beta mutu mbata après non c'est-à-dire ba mikolo yaki okoki pe ngaza chanteur naza artiste na artiste musicien petit na ngalimbisa ngai ne yoga bien naza artiste musicien mon frère naza on a pour no banzembo c'est moi c'est benebeti à moi bien tobini point barre mais na lobi te ngana parfait tam susu yo no parfait be tam su bat ba otala su ba on to ba parfait mais ngala parfaité mais na moi na mabeti. Voilà. Moi, donc quand tu dis que t'es pas parfait, nangi tu kana la musique. Non, le bas moi le mot vite fait mais tous on a et il t'arrive aussi de regretter maramusu so salaka, tamso salaka, you vandi probi ah. Oh pena so bazongi su mwana salaka. J'en ai réfléchi. Na ouais on sa réponse dans le lobby ou bien yo so lelo. On dirait tout lelo. Yo bena buka lelo lamba lelo. Ndamona yo pour ngolonga na kesa mutu ozi titre nzembo opesi ngolera sonné moni lera sonné wana ezana mo pona mutu tu okofanda pe boy mo lera sonné ga ozonga cheyo poni ya ikara na danger de mort et puis na temps na départ wana déjà comme dia ko kende comme dia ko kende lera sonné ezaki danger ouais parce que tito bandaka makamutu danger zarati on dit yo zara na danger tant danger boy c'est que danger au pays mort egozala on dirait yo zaka pe na danger mingité on dirait mutakoma modnie mutazala plus na moins danger zaka fali tant bazwe lié oui ba toi tant na parler bazo comprendre porte ni ozo fongola yo zaka na danger te na monika ndo ke nango ponga na analyser kaka na moni ah bon l'heure a sonné bon 2006 tenga pena l'heure sonné 2006 l'heure a sonné bon yo ezaki pe na ndimité ke alaki hasard ko cha titre wana. Non, l'heure avait sonné pour moi. Non, il était temps. Bavanda nanda kwa motuté pour oye kovanda pour na moi temps moi moké et comme il vit mon mobo tapé bana no kana katanda ko wana tout ça non même chez tes parents, tes propres parents. Oyo vino mobimba pa na bangote. Sola itambo ba makambo niti bosala niti bo condamner vendo mbo petum ndenga kufa na bana oké. Na tunuka question to kozona paix à son âme. Merci nazo ngasko côté nanga. Tu condamnes pour vendo abanda wana kufa ka wana wana père ya master nanga baby black. Tu n'as posé la question pour tout ça on a oyayo. Pour moi neti et comment on gagne ngwana où est le rapport où est le rapport eza ko umela ko umela na ndaka batu yango nazoloba c'est-à-dire na kina quartier la ten libala te même libala pe comme en étape mo boy bolingo sili na so bolingo sili ba kabona kaka ser oyo alinga mobali na ye atika kata kende na ebandela émission lo ba bongo yo mo ba suto kabona wana tant bolingo zala kati so bolingo sili ba kenda kaka mon frère ah bon oh bolingo so sili ozo kende te okoya ko kufa pamba bat bakansaka liwane so bandaka na AVC bat bango kansa kongola mo kansa liwe bandaka na AVC te liwa so zala pe kaka okufika mambo l'heure a sonné dans danger de mort. C'était pas parce qu'il y avait la présence de Mirage par exemple. Mirage aye dit tout biloko nyonso give am run de body na il faut give am na yembi oh give am run Mirage ça na ngo na wana pe c'était ça dérangeait hein parce que non écoute-moi ouais ma Mirage un jour ah ça que vieux mo bien naza na bien orchestre on est ya Rambo ya mo pa mo kondi et puis moi na biso leki na ngai Mirage nenga za wana garçon mo bien poli tout ça aya au déranger ngandeni oyiba na kutana quartier là te na kuta ba shokoro ba biandongo olega api netoleka na kuta ba Eric Tuti pe à son âme ba biandongo na kuta ba Eric Tuti ba chanteur ba modogo Alphonse Abalosa baza wana yo assure que ndenge yo yaka wana et dérangera bangote vous assure
Justement, il y a quand on a un surtout normal. Nga elo moya spécial et ça nango te na vie parce que na biso vie est simple. Mutu moko a gérera temps na ye ya ko vivre na mokilo azarati. Mutu ndeto vandi boye to bité lobe za toura nani. OK. Et on a go tout atolo te na likamuso non na lui makamnyo so na vie na zo ngo simple. Vous comprenez? OK. Le ki na mirage ara na mouvement na yamba très bien ayebi ata mukolo moko te na bi ata mukolo moko te na bene na kuzu petio bien yo rien. Donc yepena akamwa kutu kineni vieux mukolo yamba yotuni c'est-à-dire problème nanga ezaki même pas kofi. D'accord. Problème nanga ezaki orchestre ya batu ba osana ngoma mbaningi nga problème nanga ezalaka 6 ans 7 ans après il fallait pas problème nanga ezalaka tu me respectes je te respecte. Il y avait plus de respect dans le quartier latin. Non, ça dit manière me sort ça les la makambo so ça bien ça bien je te dirais que non même si c'est toi qui me paye mais ce ngam na yara msala pa na yo par exemple oko ibsanga te ibsa maman no lelo au sala côté tel dans un sens parce que c'est ça le respect. Ça dit le rose wanga kana msala to sa maman to kana ina yo ezai ko yimbati ya ngana na sala tina suka du genre yo yembi boye ba yembi si jeune frère no mirage ça dérangeait oui, déjà. Pourquoi non oui pourquoi maintenant pour na nzembo vocal nanga parce que ça ra test nango. OK. Parce que azana mutu avane ko admirer nga trop mirage anako sepela na yembeli nanga yango tanga yoko sa test aba ifuna betelo ko zaka pasi po bazwanga mbala mona mouvement abeta biloko ma ebe keno ona obeta ngo dada mais oya pasi nde fona bandana yango po so ibandimi yango c'est que Tintunga entre nous soit dit je sais que tu le savais également que Mirage n'était pas aussi de moindre parce qu'à quartier latin yaka a outara déjà place mon salara déjà non Mirage a bon chanteur nazo nié existence ya chant na été. D'accord. Très bon chanteur et puis quoi bien on a lobby moi et le quoi on a lobby comportement wana peut-être est-ce que parmi ba comportement non comportement nazo ba yété ya yété na bi na orchestre té ningo lobby manière de faire mususu et comment qui ko déranger voilà peut-être leader non mon année tipo à ça lango bien et ça la moi buzz il faut que non va mayona ce n'était pas ça preuve ninga na tikala kana latino le ki na mta kenai et puis nga soldat nazo ba non nga soldat Cela comment déranger air moko et ça là bien 2006 au longo na yo latino te mais mon avana longo to tina bitumba na front to bagarre na front ba batikala batikali so kitina mboka to si bendele ngalo na kina leur a sonné double temps j'aime bien la chanson na linga esprit nzembo na ndo betango na double temps en fait. C'est-à-dire leur a sonné et banda na rythme apoto continua ouais comment yanga chéri na ko bakangunda na motema na yo wow soki okopesanga 10 ans te pesanga taina ne me autorisé à travailler Titi Kinoni papa Brian bona ya cause en dehors de quitter Sylvain Mabanga souci epona sewa yanganzo to bilei nango Elia tongo pokwa elembete na komi pene ya kolima Martin Kama les privilégiés aveugle kobunga tano kibatampola ngana ba jaloux amour trahison okomi tikanga distance koboyanga ina note elengi yango ekomi koya koboyanga ina note elengi yango ekomi koya oui yango yo eye ngana ninga kango oui yango yo eye ngana ninga kamboto fu mame mama non mame maman oui baby singe panoza kuno komba na salle dirigeance tinelanga ta SMS pamba na portable médecin pour situer clinique panaza pour situer hôpital panaza c'est ça c'est bon ne me quitte pas trop tard j'ai encore ne me lâche pas trop tard j'ai encore besoin de toi Alice de Monaco s'il te plaît Aketi vous parler de famille Jacqueline la Joe Kano Gigi Bilunda Sandra Wolo merci Soleil Wanga. Merci. Et puis Benasco film oui pourquoi on a que na mama iwana parce que tu as un orchestre ngani ya batu ya mopao mokonzi quadra koraman
ça dit après année au leki année on a une ya ba pesi no chance bota nzembo parce que tant ba pesi nga chance na tanzem ngana no tsa 3 nzembo na kata nzembo moko bon on comprend était tonzi mona tanzembo na bani bina rumba na kena salsa na suka na zuki mais na kata même chanson. OK. Mais malgré yo moko na esprit na yo na kata motema no on cha 3 nzembo na nzembo moko yango pe empêcher que te okende olongwa quand même kaka. Te izela likama okende photo on s'en bien. Na kimate nanga na ba okende na ba okende. Mais ça batu bakima na poto. So na bi batu bakima na poto baza. Na batu nsubo ni mate bakima. Batu totika. Te na bika batu na tangi koma mutu te. Ah. Batu nsubo roye ba batu bakima ki. Yo mo zo temps go déranger bango. Yo mo zo temps ba komba batot. Biso zo temps comme problème. Mirage. Na tangi sona. On a kombote. Moko. Yo nga autant combien de combos? Yo mutu ba. Ah vraiment. Nga bika mirage. Bon alors, nga na kimate. Nga to utape na front, to bagarre na front, to vider to zongi mboka. Tambo kino sali kopa na mina Sylvie. Na linga na loko te. Loko na linga yango te. Moni loko ya to uti front. Na linga loko te. Kana expliquer poto komat. So ningia po plateau za yo. Si to koma na biso to koma. Nga yo kaka. To koma ka. Nga yo kaka. Donc c'est problème ezani, problème ezake. To kenda ki mouvement mo mande ba nani. Serge Mabela imba to kenda ka bokila bilo mo bon chanteur na besembo te pas ça. Togena mouvement momba. Dans le voyage on a tozonga 4 chanteurs. OK. Mais togena ande boyebele so mouvement momba. Sigo na okimi. Qu'est-ce qui te dérange parmi les gens? Parmi bateau oyo batikala na bango na poto bazara na ba projet na bango o basala pe simbela bango. Zilo nezo déranger na kotikala ya ba o batikala ka. Mais c'est le chroniqueur. Okotikala na tante. Okotikala na tante na 6 explications na ngai. Mais oui ngana tikelo temps. Yomdo onito ya makabo. Te sona ina pes explication. Mais si les chroniqueurs aussi sont attendus. Si les chanteurs parlent. Na boy kota sukolo bananga o tika 2 minutes. Mais si les chanteurs parlent. Mais si les chanteurs parlent, natiki. Calmos. Donc, tokena mouvement mobimba. Tozonga 4 chanteurs si je me trompe pas. Ngai, Montana, Suzuki, Naburo. Vous comprenez? Tokena biso tout. Tozonga siko bateau na tangi wana. Siko tant tozongi. Tony beta betaka ndenge zalati. Na talika na baenda na ba déjà l'air sonnette. Donc il faut na longwa. Na longwa na Kinshasa. Na longwa na Kinshasa. Avant on a longwa. On a tout ça danger de mort. On a tout ça danger de mort. On va faire tourner les kanaki. Mais bref pour na lokima na longwa na Kinshasa. Na ba jouer na longwa na aéroport, tout na to ni Dakar boy. Et le mot c'est pas ça on a na psika heureusement ba tunanga ba ko tikanga bazonga na antenne voiture tozana tozongi te pona na téléphone nazo boya ozwanga nazonga na aéroport na box na voyage mo ezaki à Dakar bo nazonga na palais après quelques jours na kenda London après quelques jours seulement na kenda na Londres na beta zo ba inane na Londres boy ou bien 8 mois na London so na on a 6 8 mois na ngapo na opema to pe na droit opema ga air mo pe boy ay nazonga na tina kin à partir ya kin nde yaki na Brazzaville na ça disque na omoni ke mutu na mutu dans la projet de la vie tant bokendaka tant boyaka na bango awa bango bazana na ba projet na bango batikali na bango na pexi mutu sa projet na nasi sanga pe na lobati nasi merci merci baye batikali awa basali ba projet na bango bazala nango esimbela pe bango misu pe simbela pete yo pete ngozongi kin 2 jours après OK na Londres posana ba projet na Londres posana ba visa na Londres. Oui, ben que ça la bon. Bon yo que Londres biso na RDC na Angleterre to na ba coopération. Yo mo ça na service à immigration. Biso na RDC na Angleterre to na ba coopération yo kendo fele ka bo. Ozana visa. Ozana ngana expliquer ba. Ozana visa na yo na kati. Seri wana na yeba na kutana na yo na kin na immeuble mo boy. Comme na ngoya nini boro Saint-Terre, boro mo na Saint-Terre na kin boy na 24. Vous avez un bureau bien, on a un studio na centenaire, en face comme on a camp Kokolo. Na kutana na wana na mona sérieux. On va se quoi sérieux. 50 T. Bon ngambu centenaire. Est-ce centenaire na habité. Boro yo ezaka université mo pesa je pense. Ouais. Voilà. Mais na kutana na wana, est-ce que sérieux on a tout fallo tout na ngaso ba condition ni na okendele la London. Mais ngai bon OK Londres OK ça maram na yo et puis bon yo zongi yo zaki bon voilà ilo mo ile gars wana se pélicité bon binomo ki na no voyage na bino ngabena ki pe mananga na Londres nga en fait na longa na aéroport na njili na aéroport njito ngato kenda so Dakar bona monaka
Bon bref ya nango kama moya bongo kana mona ka to kene tamsu ba mission moke tamsu moi ba nani ebele tout ça na tel nga habité to mo kene botu wapi donc nazonga nga parler boulot ko tabisa nga jour on a ibaka boulot tabisa ah ya zo zonga no c'est nga pe na voyager na ngate to zonga na biso nga yo kene voyage na bino boulot tinga invité lo yo carnet za wana to zonga na biso Soleil ouais na into longana na page à quartier na te pour to beta makambo ezoya mais question moko suka question moko suka entre nous soit dit on a ba mission mo to mo na ba papier bolitinga pe na ina mo papier tout non give ambron ouais vous avez papier na au studio mais batango zo mériter pe ba ko ta pe moi par ba fouti bien OK give ambron ouais tout à la na pena boy qu'est-ce qui ne va pas sikoyo notre question kakate pour tout kuta makamna yo pour nauti pas ingénieur Serge Kabangu na yo ki bilongo c'est ça na question que otala na te oyo komi otala te totala na po oyo tout ça la moi bien te et ça li moi batebele pe moi bien te ouais neti ngai ngapene sala nga moi bien te pour esprit on a bino boire na monter na quartier latin mais qu'est-ce qui ne va pas avec ton frère Fally Poupa qu'est-ce qui dérange votre relation aujourd'hui pour totalement ba vidéo total tu comprends tes comportements les alrapena mingi pas na bino batala tinote qu'est-ce qui ne va pas na va faire aux autres ngati na bangote au ça l'émission moko boye na bangote on ngane na boye na za concentré na plan yo éviter que ça la émission na dazo bolobi makamba mutu na yo fa olba to tanga bakomba bato ati dazo na tangi wana za ngai dazo osiko ngane na bona concentré na auti studio na osala makambo za très important pour na carrière na ngai pour na vie na nga et puis pour na bato oyo baninganga na hauteur le bana début émission awa je crois que c'est plus les à côté qui dérangent vos carrières mais les à côté wana il y a interview wana et ça les wana mais ngana imamozolo bana ngana za concentré na plan ezagoya nchor ezobi makala mingi te et puis chwara ezagoya tozo baté totala entre chor na chwara to misani liboso eza ba single auto boka eza je veux pas trop rester sur cette question je crois que ça dérange pardon et un album ni poto ou taina après toi eza maxi single mo ezobima d'accord mais tozo lancer qui portera combien de titres déjà total attends sur 4 ou 5 pour nous sauter comme on fait prêt le jour où tout na boka batou et puis moi correction mike mais chwara déjà c'est bon OK chor tozo ino na studio si na ki si na ki chor biso tout doit chor ko bisa motote te na bombi na lobi na yo da bombi donc là ozo préoccupé nga na minute yango est très important le reste je m'en bats les steaks ouais tout tigala wana parce que na zonga kuna te je crois que ça dérange album ezana titre nini pour tous là chor ezagoya pour yo na ba titre na yo ba bougie ba nkusu ba mobali 15 ba nyamu ba ta ba titre no kasingat sadi nga ba titre na ngaka ezaka ne yanga il faut zalela nani ba titre makasi to quand vous serez au paradis il faut dire un tel non nga ngaka kaka simple chor eza chor bin short et puis chwara ngo ba toi toi là na mononi qui soleil OK toi là na ningo sala ka blona ki bo mwana wana chwa so ya wana toi ya lo ba l'action musapiyo ya wana chwa ma bujit katanda chwara eza goya donc mututu yo amoni ka koza na ina chwara il est grand temps en tout cas sur sa musique pour la batunyo surtout on pourra le consommer jusque quand comme ça quelques jours kaka total entre chor na chwara surtout pour Anil Bosso eza maxi single chor na yoki c'est bon on est à dansante en fait c'est une chanson dansante ouais na le moment siko yo chwara eza nini eza ras nini en fait ba extrait nango au temps en émission extrait ya moi teaser mo ya osanga plaisir t'es non so possible surtout chango eza émission na yout considérer déjà que bozo yango d'accord donc chwara ce na considérer net que tozo yango to sengango bacha ouais sengango total mbala mosusu bosolo ebimaka na monoko ya moto libongo yo nde bongo chwara papa bio okomi okumba bolingo lokola ngombe na batoaosasinga ndeko osasa mwana moto tiki sans espoir visa ya bolingo oyo opesaki nga lelo bakangi nga fraudeur na frontière ya bolingo barefule nga
Beaucoup de bonheur, mesdames et messieurs, sur ce plateau avec Guy Van Bron de Bodina à Roi-Soleil. J'espère que cet extrait a fait énormément plaisir à beaucoup de personnes depuis Brazzaville, Léa Simplice et Bata Leader. Donc, Topesio Mbote, merci na capitaine Saoulé Bunga, mon colonel Tshisekedi Yama Denise Betou, Topesi Mbote na Musika et nos encouragements à l'ASV Club Mobimba. Je crois que Bendele Musika. Guy Van Bron, tu as la teaserona, merci na nengo salibiso confiance. De rien. Bateau ba la biso bolinga ba yeba ce qu'il faut ba consommer on to zelango jusque quand. En tout cas, mon petit clip on nous autres bateau landa wana chouara. Ils en ont prêt. Ils en ont prêt. Parce que na ningi bateau désormais bateau ba ngaba information nanga ba landa biso siko na compte YouTube na biso moko Soleil Wanga. D'accord. Donc désormais bilo on a gagné surtout il y a tôt 10 jours on a landa wana. Donc d'ici là, ce n'a d'ici là donc biso kaka. D'accord. Okay. Donc c'est à vous Moukhtara bo décider c'est bon. Si tu décides de cliquer kaka. C'est bon. Ils ont déjà que na chaîne sur YouTube et vandi wana chor ne yango oyo tout ça là bas jour. OK. Pour to vidango to attaquer clip nango. D'accord. Donc biso kaka. Mais vous allez sûr que na ba fête déjà to na chor na chouara. OK. Chor na chouara déjà to na ba fête. Chor na mais to éviter ni to tsa liboso. Soleil avant to kabwana question mo yelinga na mutu. Pour na nini pourquoi Papa Gou en fait? Papa Gou. Par exemple, na émission on a sima on a expliqué. T'es lelo ka. Pour ça tout ngana to question na table de mixeur à Love. Pour migolo bien na table de mixeur à Love. Donc le général Swag table de mixeur à Love Papa Gou. Na préféré tout ça émission soyez plein to bois qui plein. Toye na opé so ba communion surtout. Ba détail na eza moi histoire vraiment. Histoire eza na kati. OK. To uta pe na ba nyonso. Na ba communion so. Voilà, la émission moko ya ba communion surtout ngana zwa. Na episode pe ba msusu uti la wa pipo. Voilà, ya magambo. S'il te plaît vraiment quoi. Non, pas mettez, on t'oblige pas. Merci beaucoup Guy Van Bron de Bodina. Merci Nanenge ou na plateau na Bisson pour tous les c'est un plaisir. Tous a toujours le même plaisir de recevoir yo encore et toujours. J'aimerais que on adresser mon na ba oyayo ba fan na yo ba linga ka. Aussi ça va émission na yo. Si ça on a brutalité mon na monaté. Obi ko ça problématique. Au selinga bena donc système il paraît ba on a rien à nino. Bon, au sein de la c'est pas gentil. Nazaki na bien émission mo matin na soukane aussi c'est émission. Brutalité aboye. Ou agressive. Bon, premier été na annoncer kaka. Alors on a opé sambote. On a opé sambote na le Merco Benzula comme là Haïti. On a ba kombo mon boy. On a opé sambote na Fanny Smith Wanga papa bio l'homme de Chouara. Il pas zalizana sengo parce que kalamingi était bazo kayo naza obelela naza opesa mbote na sambodo naza opesa mbote na président Willy Kalume. OK. Naza opesa mbote na président Boni Myonge finanga ya palais ya Palestine. Bijou Mobunga papa miel écrit sans problème les 5 nazo informé bino que les 5 naza à Bruxelles. Le 5 janvier à Bruxelles. Ndoule ya munene peneza kuna à part wana nazana le 29 naza suka na Bruxelles wana. D'accord. Le 29 décembre cette fois-ci. 29 décembre nazana à Bruxelles. Bon auto beta déjà samedi passé na auto beta wana tout en haute ba production c'est belé. OK. Nako atana émission té prochainement mais na passer au communiquer au passer bateau. Promettre. Soleil, tu retenir en fait. Est-ce que tu es sur Paris comme d'habitude ou maintenant tu es... Parce qu'on a remarqué que maintenant comme moi trop Bruxelles. Non, ça trop Bruxelles t'es nazo beta partout, place bazo benga place na obeta. Non, le ba pour na obeta parce que là tu es big ou taki ba Allemagne je crois, ou taki Allemagne, ou tu ba mboka mo ebele. Non le ba par rapport il y a par rapport à Kozala, na yo. Professionnel ou bien. Bah oui, mais ba musu ba robenga nga, Soleil ozwa ki nga na ko sa monta to kutana na Hollande. Malamo yebsa mba bengangati. OK, c'est bon. Mais naza basé na Paris. Na avant na Paris. Mais boyibika toza citoyen du monde. Na cause à la partout, le boro monanga Canada, le boro monanga États-Unis, le boro monanga tamsu Cameroun.
NASA, citoyen du monde. Et là, il qui m'a exaté quoi. À l'aise. Merci Guy Van Bron de Bodina, merci aux téléspectateurs. J'espère que vous avez aimé cette émission animée par Soleil Wanga et Popol Moupassoula. On va se séparer là, mesdames, messieurs, mais je vais demander à l'artiste s'il va bien sûr vouloir de nous laisser un peu ou de nous faire goûter un peu. Merci. Maloba nzame kolega kutupatsa roldan elwa wanga bizalili mama bi what is anchor on a bêté on a systématique pour vous sont très bientôt vos elanchor chor ezaboya chora ezaboya naningi binotro donc pasteur Odon Elwanga na pesio mbote pa yozali B de sol na pesio mbote pa yozali. Vous allez bien, Nakimia na Jésus. Merci Popol, merci l'équipe Mobimba, merci Alisala, merci Mastananga ya moto. Mastananga ya moto. Mastananga ya moto ko. Masala pista moto. Duche Kapanga. Mastananga it. Président Duche na pe sombo te belé pa ozali. Na pe président Janifa ya, ba moto belé pa ozali. Na pesi artiste comédien tout na pesi bino mambote pai bozali na pesi Michel Kombe merci na bon bolobo salabo ki na liboso nzamba pa molabino. Merci Guy Van Bron. Mathieu bien calmos. Merci. Celui qui n'est pas avec nous est contre nous à vie. Merci. Merci. Quand on connaît, quand on connaît pas, on apprend. Aïe. École